car c'est dans ta présence que je trouve la joie. C'est dans ta présence que je trouve le bonheur et la vie. Et dans ton sanctuaire, devant ta majesté, je vis mon vrai bonheur. Dans ton intimité, ta sainteté comble mon cœur de la joie du ressuscité. Seigneur, je te dis merci. Et là, dans ta présence, j'exalte ta puissance. Ta gloire est mon partage. Toi, le rocher de l'âge, mes faibles mots te sanctifient et mon esprit te magnifie. Seigneur, je te dis merci. Et si le mot me manque, mon cœur ne peut s'éteindre, mais si mon cœur se tait, alors mon silence t'adore, car tout dans ton glorieux décor annonce que tu agis encore. Seigneur, je te dis merci, ton amour en moi déborde. S'accorde dans un élan de tendresse. Je me réjouis sans cesse. Je viens savourer l'amour que mon cœur contient pour toujours et partout. Seigneur, je te dis merci. Vers lui le regard, on est rayonné de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Quand un homme malheureux crie vers toi, Jésus, tu entends et tu le sauves de toutes ses détresses. Reçois, Seigneur. Il y a quelqu'un qui est en train de crier à toi, Jésus. Reçois, Seigneur. Est-ce que tu es là, Jésus? Nous voici devant ta présence, Jésus, en train d'implorer ta grâce. En ces moments, nous avons besoin de toi, nous avons besoin de ta main, Jésus. Reçois, Seigneur. Mais nous ne pouvons pas rester comme ça sans te dire reçois, reçois encore, Jésus. Reçois nos louanges. Que pourrais-je t'offrir? Shalom, shalom, bien-aimé. Dans les Sengo Makasi, Yakoye Babino et Bele Lissousou na poko na lelo, Giboso et Tando Yamukenabino, Pona Kolanda, ma bonde nabiso, Yamoumesano, Yapoko Agnoso, Oto Bengi, parfum d'histoire. Et Lokola Ozali Lelo, Giboso et Tando Mukenayo, Yebake. Oye pambate pe etando mukena lelo tango za olanda mabondeli okobima wana pambate parce que li pamboli oyankolo ekokitela yo lelo pe oyo nano monate okomona est-ce que oyebi ke na kati ya église
Nabiso ya mangembo, tozali na tango oyo tobengi montagne de restauration. Oye bandi lelo. Donc, lokola yo ondimi pe koyan etando muke. Na pokwa, restauration ezali partage na yo lelo. Na kombo na Yesu. Wana to pesi matondo epa ya nzambe na biso. Oyo apesi biso pema na bomoi. Pe a permettre ke biso toya, to kabali loba, pe toyeba ko bondela. Na pokwa na lelo. Ma bondele kende ke pambate soki loba ezalite. Tolingi ko pesa pe matondo remerciement. Et pas ya dadi espé ou azali tata. Yandako ange la maison. Passe principal pe représentant légal la communauté à Mangembo. Na occasion à pesi biso. Il fallait yende azala awa. Biso lokola ma boko na emususu. Miso na emususu to ye. Na isika na ye. Pona ko kabola yelo wape ko bonde la elongo. Tondimi ke kolo na bomo ya zana biso elongo. Pona ko pesa biso elonga mokolo marelo. Dana la mukaka chaque tongo na esengo makasi na kati ya bomo inangai. Parce que elonga epesa melaka biso mokolo na mokolo. Tango tolamuki. Mwana na nzambe. Esengeli oyeba. Ke chaque matin elonga epesa melaka yo. Petango kotambola mokolo mobimba. Oyeba ke ozo kotambola na elonga. Zo tambola na elonga. Yango, okoki jamais. Kola muka na kosilika. Kola muko tambola na tristesse. Na kati ya motema, na angoisse na kati ya motema. Parce que elonga. Epesa melaka yo mikolo nyonso. Tango la muki. Yesu alobi. Lokola linga biso. A rendre biso, asi a rendre biso plus que vainqueur. Bible lobi na Romain 8. Nous sommes plus que vainqueurs dans toutes ces choses. Nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Et celui qui nous a aimés, il n'y a pas un autre, c'est Jésus-Christ. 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 Alors, na pourquoi na lelo? Tokota la teme moko muke avant. Et okota na mabondeli. Na lingi na tuna eza mutuna. Yo ozali na nini? Yo ozali nani? Tango ozako tambula na mokili bien aimé, bato yo batiaka tembe, bato yo balingaka, kotele mena bato. Bakotu na yo, yo oza nani? Yo oza na nini? Eske na libota na yo, oko kiko zala na liloba? Eske kio loba iloko moko kotele mapeko loba? Oza na nini? Yo oza na nini? Yo ozali nani? Toko bondela autour ya teme wana. Oza nani, oza na nini. Yango na lingi totala mukanda na nzambe. Na Ezayi 9. Ezayi, Esaya. Chapitre 9. A partir ya verset 5. Esaya 9. Verset 5. Ozali nani ozana nini? Yo ozana nini? Yo ozana nini? Esaya verset, chapitre 9, verset 5. Nengina tanga. Car un enfant nous est né. Un fils nous est donné et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Azako reveni na verset wana. Car un fils nous est né, un enfant nous est donné. Et la domination reposera sur son épaule et on l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de paix.
Bible ezali koloba. Parce que mutune ezali ozali na nini? Nini osimbi? Yo ozali nani? Pona komi beta tolo. Oza nani pona koloba boye? Oza na nini pona koloba yo zoloba wana? Bible ezali koloba na Ésaïe 9 verset 5. Qu'un enfant nous est né, un fils nous est donné, Dieu nous a donné un don d'un fils, il nous est donné, et ce fils-là, la domination repose sur son épaule. Ce fils-là, on l'appelle admirable, c'est lui qu'on doit admirer. Admirant, ça veut dire que c'est lui qu'on doit. Elingioloba, yende tokoki ko admirer. Ko admirer, ko tala na esengo, ko admirer. Azali conseiller. Mouta pesa ka toli, apesa ka conseil. Azali nzambe yanguya, Dieu puissant. Azali tata yalibela, Père éternel. Azali prince de la paix. Ndenge ozali, so ki oyamba deja Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Na bomo ina yo, ndeko. Ozali na oyo nzambe apesa. Oyo nzambe apesa, na lingi kwebiso eloko moko, eratakate. Eratakate. Pe esukakate. Oyo batu apesaka. Eko kiko rate, pe eko kiko suka. Paske mutu, azana pema na bomo hoy. Mokolo ala kiyo kia kwa ko pesa yo, mokolo wana pe azali te. Mokolo wana pe azali na hopital, na mbeto hopital. Menzambe, apesa ka oyo eko makakaka. O nzambe apesa eko makakaka. Eko makakaka. O nzambe apesa kabiso eko makakaka. C'est pourquoi Elikia na biso bato. Eko ki jamais kozala na oyo muta ko ki ko kende ko pesa yo. Ti Elikia e pa na Nzambe. Nzambe azongi saka loboko na isimate, soki apesi apesa ka ya solo. Petango apesa ka yo na maboko na yo kozwa. Bible lobike Nzambe apesa kibiso, d'abord mwana na ya botamaki. Si manye ko pesa biso, mwana na ye. Nzambe apesa kibiso mwana na ye. C'est au passé. Un fils nous est donné, un fils nous est donné, c'est au passé. Tango otambolaka wana kolela. Yeba ke Dieu avait déjà donné. Avait déjà donné. Tikete miso na lelo e fungwama. Pomona oyo nzambe asi apesa. Amen. Oyo nzambe apesa. Yes. Miso na yo esike zali e fungwama. Petango komona oyo nzambe asi apesa okolela lela lisusu te. Parce que oyo nzambe apesa ezali lipamboli ya solo. Amen. Ezali pamboli ya solo. Bien aimé, tozali mingi ba oyo basimbaka misolo. Tango mosusu mali futa na ba pesi yo ba futi yo. Me mingi pe balelaka mokolo ba futi bango. Parce que ba futaka oyo ba futi ye déjà ici si laki. Na ba nyongo. Na ba nyongo déjà ici si laki. O ba futi ye tellement que zali muke. Et c'est cela qui déjà. Tellement que Zali Mouke, tant que vous avez dit que vous avez dit que mais déjà, tant que vous yango, atali ba besoin li boso na ye, mote manaye komi ngayi, mbala moko. Eko ki peko le lisaye, parce que akomi mo nakaka nakati ya misère, nakati ya mpasi. Oyo ba pesa ka, oyo mouto ako ki ko pesa yo, et qu'aussi il ne s'est jamais passé.
Nakiyoloba même ata soki ezali abondance. Ata soki ezali abondant. Parce que batumusu azana misolo. Oyo azakotala akoyeba te nini akosala nango lisusu. Azoluka esika nini akopesa yango. Mais oyo zana ngo wana misolo wana yango nde kosilisa yo pasi na yo te ekosilisa yo misère na yo te ekosilisa yo pauvreté na yo te pauvreté na yo ekosila te okio zana ngo ebele mais ce n'est pas pour autant que ozali déjà riche bien aimé oya pesaka ya solo ezali nzambe pe nzambe asi apesi tikete nzambe na tombo liloboko na ngai afungola yo miso lelo esika ozali amen miso na efungwama yes. Po omona o nzambe apesa amen nzambe apesa mwana na ye po na lobiko ya ngai na yo amen lobiko eleki nyoso yes. Lobiko eleki nyoso. Ata soko zambi funda misolo. Lobiko eleki nyoso. Lobiko eleki nyoso. O nzambi apesaka ezaya solo lipamboli. Paske o nzambi apesaka. Soko tali na suka verse oyo. Balubi azali prince de la paix. Okyo zana misolo. Kime zangi yo. Azali oya azan domination sur ses épaules. Et si kozali na ye, parce que nzambe apesa biso ye, domination pesa kolanda place wana. Ok, o banda kodondo, kodomine na place wana. Sur ses épaules, y a la domination. Baza ou benga ye admirable. Nini ozanango, yo ozali nani. Est-ce que si admira yo na vie? Peut-être baba ki sakom ikolonyon so. Peut-être que baloba kana yo zana na liloba tamu kete ya koloba awa. Kanga munoko na yo. Mais bako ki ko admire yo. Parce que ofungoli miso pe omoni oyo nzambe apesa. O nzambe apesa solo. Etika ke batuba dondwa. Batuba dondwa. Batubaza la admire. Soko zana Yesu Kristo nkati ya vina yo, okoza la admire. Oko dondwa. Uvike lelo ozwa conscience ke nzambe apesa. Un enfant nous est né, il n'est pas né pour quelqu'un d'autre. Ezali pona mokili oyo, nde abotama. Quiconque veut aujourd'hui, cet enfant qui nous est né, peut faire partie de sa vie. Aoki kozala ko sala partie ya bon moyenaye. Partie ya bon moyenaye. Ce fils qui nous est donné. Soko olingi lelo koyamba ye. Akoki kozala ko sala partie ya vie na yo. Pe lokola ya zana domination. Domination de mutu ekokota na kati ya vie na yo. Le colère est admirable. Bako wanda ko admire parce que admiration et kokota na kati ya vie na yo. Le colère est conseiller. Chaque fois que vous avez liboso ya problème. O komi e bate o sala nini. O koyoka kaka conseil. Na motema na yo. Conseil en Nzambe ko yebisa zwanze la boye. Kende boye. Pe tango ko sala ngo. Okoye bakia solo nzambe azana bomoy. Ozala kana yo feble. Yangona baza utuna yo, ozana nani, ozana nini. Ye abengami Dieu puissant. Le tout puissant c'est lui. Mbuya nyo sezana maboko na ye. Nakati ya Matthieu 28. Yesu alobi. Tout pouvoir m'a été donné. Dans le ciel et sur la terre. Nguya nyoso, pouvoir nyoso, bokonzi nyoso. E pesa mela ye, likolo, penase.
et pesa me laye. Alors, ce qui au fungo limi solelo, au monique azaki don, on zambe a pesa, on dimi a yana vina yo. Mais au komile la lele susote, yo moutou ya botawe, moutou ya bolembu, au kozala moutou ya makasi, moutou ya nguya, moutou ya pouvoir, yo moutou ya botawe. Naza koebi sa yon frères et sœurs, yo moutou zan etando mouke, et sengeli o yeba makamboyo. Ba meseni koutou na yo zanani, tango mitala ka yo moko o mika kolaka, tango moussous. Olobi e angai, batini nga na mokili yo kosala nini. Ebele balobaka, na ye kosala nini. Ebele balobaka, na ye kotika batu. Non o ye kotika batu te. Yo oye kotika mutu moko te. Nzambi afungola o miso lelo. O mona le don du ciel. O nzambi akitisaki. Asengi o miso lote. Lelo soko lingi. Oko kiko tia yango na kati ya vina yo. Pe oko mona ndenge bomo ina yo ko balu keko change. Lelo eza mokolo ya restauration. To bandi restauration. Tu veux la restauration dans ta vie. Un enfant nous est né, un fils nous est donné. Et la domination repose sur son épaule. La domination repose sur son épaule. On l'appellera admirable. Tu veux la restauration dans ta vie? L'admiration viendra dans ta vie. L'admiration viendra dans ta vie. Et tu veux la restauration dans ta vie? Tu seras conseillé par le Dieu Tout-Puissant. Tu veux la restauration dans ta vie? Et si comme nous n'avons pas tao, et si comme nous n'avons pas faible, au milieu n'avons pas qui, qui consale et l'autre mon côté, nga na koko kanini yawa na seawa, na sea mokilio yo. Oza utala pembe na yo. Oza mona batoa bazak semble être puissant. Très puissant autour de toi. Nabozui nabango. Nabizali nabango. Nabozali nabango. Ozako tala bango. Ozako mona bango. Yo moko ozako miyo kamawa. Na ingomo ina yo moko. Na ningiko banalo yo lelo. Tika komiyo kakamawa. Tika komiyo kakamawa. Fungula miso. Verset oyo yepona yo. Un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination repose sur son épaule. Il est appelé admirable, il est appelé conseiller, il est appelé Dieu puissant, il est appelé Père éternel, il est appelé Prince de la paix. Yo oyo zangi kimia na vina yo, Yesu lelo, azayi na porte na pona ko pesa yo kimia. Kimia oyo mokile pesa kate Yesu mtu apesa. Ata soki nzenga nzinga na yo. Mabeleza ko ningana. Mabeleza ko kweya. Yo kozana kimia oyo mokile pesa kate. Okozala serein. Oko bujete. Paske ye azali banga oyo buja kate. Le rocher inébranlable. Bible lobi. C'est lui qui s'appuie sur ses rochers inébranlables. La pierre de l'angle, c'est lui qui s'appuie sur elle, ne sera jamais confus. Ne sera jamais confus. Jamais confus. Olingi koza la kati ya confusion te. Olingi lelo koza la kaserin. Kimia e fana na motema na wata soki. Moninganeza ndenge ni peme na yo. Attention que diable, Satan, tel est mien, mon konabo, mon eboye. Avant de dire que ma kambo. Yo, zana kimia. N'y a yo ke. Un enfant nous est né. Un fils nous est donné. Et la domination repose sur son épaule. N'y a totan a sou verset moko. Ba juif bazaki na mesano mingi.
Yakotuna Jean-Baptiste. Jean-Baptiste est un moko. Yabo bayaki liboso na Nzambe, liboso na Yesu. Pona kufungula nzela na Yesu Kristo. Alors ba Juda babandaki na mmesana kutunda ye. Yo ozali nani? Est-ce que ozali Eli? Est-ce que vous allez prophète? Jean-Baptiste, c'est ça qui est mon message. Il y a nous là. Il y a nous là qui est bango. Ceux qui sont dans Jean 3, à partir du verset 25. Jean 3, à partir du verset 25. 26. Ti 27. Il s'éleva de la part des disciples de Jean. Une dispute avec un juif touchant la purification. 26. Ils vinrent trouver Jean et lui dirent, Rabbi, c'est lui qui était avec toi au-delà du Jourdain et à qui tu as rendu témoignage. Voici, il baptise et tous vont à lui. Jean répondit, un homme ne peut recevoir que ce qui lui a été donné du ciel. 28. Vous-même, vous m'êtes témoin que j'ai dit, je ne suis pas le Christ, mais j'ai été envoyé devant lui. C'est lui à qui appartient l'épouse, c'est l'époux. Mais l'ami de l'époux qui se tient là et qui l'entend éprouve une grande joie à cause de la voix de l'époux. Aussi cette joie qui est la mienne est une joie parfaite. C'est une joie accomplie. On peut rentrer au verset 27. Jean répondit. Un homme ne peut recevoir que ce qui lui a été donné du ciel. Je ne suis pas tout ce que vous dites là. Je ne suis pas tout ce que vous dites là. C'est ce que Jean disait. Ni Élie, ni le prophète, mais je suis celui qui a été envoyé devant celui qui devait venir. Celui qui devait venir, c'est le vrai don venant du ciel. Parce qu'on a toujours tendance à confondre ce que Dieu a donné et ce que Dieu n'a pas donné. Jean se replace dans le contexte naïe. Mais Jean sait que le don qui vient du ciel, c'est celui qui vient après lui, mais qui était avant lui. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Et Jean de dire qu'un homme ne peut recevoir que ce qui lui a été donné du ciel. Lui, il a reçu sa part. Jean, sa part c'était de venir revêtu de ce qu'il a été revêtu par Dieu pour annoncer la venue de Messie. Mais ici, Esaïe nous dit que notre part, c'est le Fils qui nous a été donné. Un homme ne peut recevoir que ce qui lui a été donné du ciel. Tu entends quoi? Tu attends quoi de ton oncle, de ta tante, de ceux qui sont en Europe? Tu attends quoi? Un homme, une femme, ne peut recevoir que ce qui lui a été donné du ciel. Il n'y a que Dieu qui a le pouvoir de donner. Et quand Dieu te donne, j'avais dit, tu peux recevoir réellement. Quand Dieu donne, Ebeta Kanango Potote, et Simbaka, à condition que Yota Lela Onzambe apesaki. Onzambe apesaki. Sokoti Elika Kuna, na Onzambe apesaki. Okozwa ngwa solo.
Pesoko Zuyango, vous admirez, vous avez domination, puissance, vous avez puissance, vous avez puissant. Autant vous avez tout vous avez pour le baboué. C'est parce que vous avez dit que nous avons quitté. Peyomoko yebinano eloko nini ozwa kite. Oyo koki kozwa ezali kaka we pesamaki e pesamela ki yo ko uta likolo e pa na nzambe. Bien-aimé, détrompe-toi. Tika komi kosa. Na oyo za koluka. Parce que oyo za koluka wana ezali na probabilité ke oki ozwa ngo. Mais oyo nzambe apesa kiyo na Ezayi 9. Oyo nzambe apesa kiyo na Ezayi 9 wana. Wana ezali assur. E wana ekoki kora tete. Ifo zwango. Bien aimé, tuza kende koshite. Parce que kala mingi te, tokota mabondeli. Mais et sengeli biso to yeba chaque fois pour expérimenter restauration na biso. Dieu était soucié de nous restaurer en Jésus-Christ. Parce que mabe na biso mal, le mal, mabe na biso. Et ça tellement na modindo que les histoires superficielles et ko ki kolongola ngote. Il fallait nzambe atinda. Oya mutuya. Oye koki kokota tina modindo. C'est-à-dire, jusque dans nos vies spirituelles. Aller enlever tous les mal. C'est pourquoi Jésus-Christ, il est venu pour nous sauver. C'est le salut de l'humanité. Et ce n'est pas un salut superficiel. C'est un salut de maintenant. Un sali de l'avenir jusqu'au dans l'au-delà invisible. Jusque dans l'au-delà invisible. Na ye koye bisayoke, lobiko oyo nzambe apesa yo na kati na Yesu Masia. Eza lobiko ya sika sikoyo. Yesu alobaki na Pierre alobi, biloko ozo koluka, okozwa yango ebele. Sika sikoyo, pe na mikolo eza koya, tango kole kanabo moye oyo eza komona na te, okozwa bo moya seko. Les deux vies sont en Christ Jésus. Les deux vies sont en Christ Jésus. Et Dieu t'a donné les deux vies. Alors tu cherches où? Si tu vas toujours vers chez ceux qui, chaque jour, te disent « Ozana nini, Ozana nini, Ozana nini », ils vont continuer à les dire. Mais ce qui obalou li misona yo, et pas ya oyo, après ça kabo moi, oyo nzambe après ça qui, oyo kiku korate, parce que Bible lobi, le nzambe lobi, mouni moussan tozo lo wabiso, nakati évangile à Jean, chapitre 3, verset 27, et moutou a oki kozwa kaka oyo nzambe après ça ye. Bien-aimé, soka baluli obaluli miso na yo, et si ka na epai nzambe, yeloko nzambe apesa ki yo, oki jamais kozala dessus, oki ozala jamais confus, parce que wana akou sûr, tu vas recevoir. Recevoir, tu vas recevoir. Recevoir, tu vas recevoir. C'est pourquoi, dans Matthieu, 8, 5 ou 6, Bible lobby, cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Le reste vous sera donné de surplus. En plus, Bolukana no bokonzi na nzambe, na sembo na ye,
biloko mususu nyonso wana ekopesa mena bino. Nazali ko exhorte yo oluka onza me pesa yo. Lukango na motema na mobimba. Tout celui qui me cherche de tout son cœur, je me révélerai à lui. Je me ferai voir à lui. Ce qui est sur la milakisi et pas inayo, au comi muto esengo mikolonyoso, au koseka mikolonyoso, kolele kosila mikolonyoso. Au kolegi sabo moyenao na kati ya kimia, pe na kati esengo mikolonyoso. Ti epesa ka sengote. Ata soko li ango na maki na omelette, epesa ka esengote. Fufu, epesa ka esengote. Ata soko li ango na musuni angombe, eko pesa yo esengote lokola Yesu akoki ko pesa yo esengo. Esengo ya Yesu, ezali ya libela, ya tango oyo, pe tango ekoya. Yende vre restaurateur. Fufu eko restaure bomo inaote. Ti amini ki eko restaure bomo inaote. Bien aimé, nzambe ya fungolo misolelo. Nzambe ya fungolo misolelo, omona, onzambe apesa, pe oyo koki kozwa. Loko mususu lukaka. Tango mususu ko bunda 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 bunda. Obundi, me ozwa kango jamais. Okomi pembeni, on se retrouve aux alliés à zéro. Ok, comme pembeni, on se retrouve aux alliés à zéro. Parce que les alliés oyo wana tekende nzambe apesa kiyo. Mais ce que l'on qui d'abord on nzambe apesa kiyo, et l'on kwa nzo luka yango, et koya na maboko na ona po pete nyoso. Amen. Na po pete nyoso. Na po pete nyoso. Bien aimé, wana ezaki lo wana biso. Ya mokola lelo, tongi to sambela. Mais avant ko sambela, ozali liboso etando na muke. Ozayo kapasi na nzoto. Na lingi na sambela po na yo. Yesu Kristu, ozali restaurateur. Ako simba yo sike ozali, yes. Ako biki sa yo. Amen. Soki ezali douleur, soki ezali pasi. Na sika nyonso ozayo kango pasi. So que zali fièvre, ezali nini, rhumatisme, ezala nini, cancer, oh sida, Yesu, liboso na yu lokwa na ezali muke. Kanisa mutuwa, bimisa ki lazana kunda, asi apoli, loba sika sikoyo, mwa maladi muke wa neza usala yo, Yesu azali kapable sika sikoyo, ako simba yu sika ozali, peko bikisa yo. Amen. Yango na tombo ilo boko nangai, zala pre. Parce que ozako ozwa lobiko na yo sika sikoyo. Yes. A parti, apre lo sambo oyo, a parti ya tango yiko landa wana, dule wana okoyo kango yisuzu te. Amen. Pasi wana okoyo kango yisuzu te. Yes. Na lo lengi wana okoyo ba ke Yesu azana bomo yipe asala kanakati ya bomo yaba oyo ba landa ye. Lelo, ako simba yo. Piaza kubikisa yo. Kolo na bomoi. Nasa kubonde la pona mwana na yoyo. Azana pasi. Mutu pasi etika kayete. Eko mi siklik. Ba pasi na nzoto rimatizme. Etika kayete. Mi yon lobina iloba na yo. Ete Yesu. Omataki na ekulusu. Ozwaki minyoko na biso. Ozwaki ba pasi na biso. Pena ma pipi na yo Yesu, oyo zo kaki na ekulusu. Tosili ko zwa lobiko. Na tombo yi loboko nanga, antake musali na yo. Peko landa na kaka na liloba oyo, liloba oyo kaka. Na sengete loboko na yo. Oye kendeke esika, oyo biso toko kiko koma te. Ekoma. Yes. Esimba oyo nyoso azali boso a etando muke na ye. Pe azali koyoka pasi na nzoto, ezala fievre. Eza la pasi nini, cancer. Eza la pasi nini, sida. Naza kopesa mitindo. Si base ya liloba nzambe oyo. E libere nzoto ya bana nzambe oyo na kombo na Yesu. Amen. Que cela libère maintenant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yes. Libre. Pe guéri maintenant au nom de Jésus.
Bayamba lobiko na bango. Amen. Bayamba lobiko na bango. Amen. Yamba lobiko no isika ozali na kombo na Yesu. Na tatolio guéri au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Maladie wana et kimi et disparaît dans kati ya vie na yo. Pe a partir à maintenant. Okoyo kango lisusu te. Okomona ngo lisusu te. Et si li libela. Po yebake Yesu. Azali motinda mi na nzambe. Yesu azali nzambe. Yesu yende abiki saka. Bible lobi. Abiki saka maladi nyonso pe ba infimite nyonso. Amen. Na katikati ya peple na ye. Obiki sami na kombo na Yesu. Obiki sami. Merci Seigneur Jésus Christ. Yes. Voilà, tu as une intention à biso. Tu as Esaïe 9, verset 5. Na kati ya Esaïe 9, verset 5. Et comment m'y était? Verset 5. Bon, toqué en attendant le verset 4. Problème est athée. 4. Car toute chaussure qu'on. Toute chaussure qu'on porte dans la mêlée et tout vêtement guerrier roulé dans le sang seront livrés aux flammes pour être dévorés par le feu. Verset 5. Car un enfant nous est né. Un fils nous est donné, la domination reposant sur son épaule, on l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de paix. Je termine en Oana. Bien-aimé, verset 4, et précédent du verset 5, mais verset 4, Ezoloba, Ezolobela, Bitumbo tozana yango. Bitumbo tozana yango. Bato baza kobondisa biso. Biloko nyonso wana na manduki na bango. Babote na bango. Verset 4. Ekokota na moto. Moto nde kotumba yango. Yes. Pourquoi? Parce que verset 5 eza ko expliquer yango. Parce que un enfant nous est né. Un fils nous est donné. Domination est corréposée. L'icolo m'a pécanaillé. Tokobenga est admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Nalingi nano liboso. Kobenga yo oyo. Oyambi nano Yesu na kati ya vina yote. Lokola mokonzi pe mobikisi. Parce que verset 4 ya Isaïe 9. Ekoki kokokisama na kati ya vina yo kaka soki ozali na mwana na nzambe na vina yo. Okoki kobanda kodomine kaka soki ozali na mwana na nzambe na vina yo. Yo oyo oyambi nano Yesu te. Yo oyo, oyamba ye, me otika ye, obwa kisa ye. Ozo na yo banzela na yo mousousu. Lelo eza okasyon na yo, oko kiko se repentir, pe kosa la reengagement li boso na nzamba. Yango, ndengo zola nangana kate ne li boso etano muke, tombo alo boko na yo, oko lo balo sambo yo li boso si manangai. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Naye liboso na yo. Naye liboso na yo. Nayo ki oyo olobelinga au travers mosali na yo. Nayo ki oyo olobelinga au travers mosali na yo. Posa na ngai. Posa na ngai. Ezali ete makambo nyonso wana mikakatano nyonso. Ezali ete makambo nyonso mikakatano nyonso. Esila. Esila. Naye komona. Naye komona. Kesengeli na fungula miso pe na mona yo. Kesengeli na fungula miso pe na mona yo. Lokola oyo nzambe apesa kingai. Lokola oyo nzambe apesa kingai. Nandimi. Nandimi. Ke yo ozali oyo nzambe apesa kingai. Ke yo ozali oyo nzambe apesa kingai. Pena beleli yo.
Pena bele liyo. Na invoke yo. Na invoke yo. Na kati ya bomo inangai. Na kati ya bomo inangai. Zwa esika na botondo ya motema nangai. Zwa esika na lotondo ya motema nangai. Zala wana. Zala wana. Banda lelo. Banda lelo. Zala mokonzi pe mobiki sa bomo inangai. Zala mokonzi pe mobiki sa bomo inangai. Merci Nkolo Yesu. Merci Nkolo Yesu. Nandenge oye. Nandenge oye. Nazana esengo. Nazana esengo. Koleka. Koleka. Nkolo Yesu. Kolo Yesu. Nga oyo natika kibanzela na yo. Nga oyo natika kibanzela na yo. Na wakisa kiyo. Na wakisa kiyo. Natika kiyo pembeni na bomo inangai. Natika kiyo pembeni na bomo inangai. Na manayaki kolanda banzela na ngai moko. Na bandayi kolanda banzela na ngai moko. Na zongeli yo lelo. Na zongeli yo lelo. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Na yoki liloba na yo. Na yoki liloba na yo. Etini nga na zongela yo. Etini nga na zongela yo. Natia yo lisusu na kati ya motema na ngai. Natia yo lisusu na kati ya motema na ngai. Oza la principale na kati ya motema na ngai. Oza la principale na kati ya motema na ngai. Banzela wana na landaki. Banzela wana na landaki. Eza omemanga na kufa. Eza laiko omemanga na kufa. Na ye komona ngo. Na ye komona yango. Na zongeli yo. Na zongeli yo. Tikete ozwe sika na yo. Tikete ozwe sika na yo. Banda ko tambu isangali susu. Banda ko tambu isangali susu. Na eko seri engagé na kati na liboso na yo. Na eko seri engagé liboso na yo. Na kati ya banzela na yo. Na kati ya banzela na yo. Na zui décision ko landa ngo. Na zui décision ko landa ngo. Désormais. Désormais. Na kotika susu banzela na yo te. Na kotika lisusu banzela na yo. Merci Nkolo Yesu. Merci Nkolo Yesu. Merci Nkolo Yesu. Merci Nkolo Yesu. Obwa kisingai te. Obwa kisingai te. O admettre ngali susu epa na yo. O admettre ngali susu epa na yo. Merci. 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 Voilà, tokobeta maboko makasi. Alléluia. Alléluia. Si ko fandi bezela. Beta maboko, beta maboko. Oh Jésus. Beta maboko. Ozana elonga mokolo malelo. Amen. Ozana elonga mokolo malelo. Ozana elonga mokolo malelo. Ozana elonga mokolo malelo. Pondimi oyo Nzambe apesa kiyo. Ya solo miso na ifungwami. Continue na nzela oyo. Bien aimé. Après kozala na ye. Parce que wana eratete. Eko kiko ratete. Un fils nous est donné eratakate. Ndenge kaka otie motema kuna. Ozana ye. Ozana eratakate. Lokolo ozana ye. Oko tombola maboko na yo. Kokumi sa Nzambe sika sikoyo. Koyebi sa Nzambe merci. Parce que don yo pesa ki. Lelo. Miso nange fungwa mi na zui yango. Yes. Na kotamu na kati nzela a don wana. Yes. Na kotika jamais, plus jamais don, ni nzela a don wana. Yes. Po na yebi ke zali benefique po nangai. Lelo. Na longwe ba nzela nyo sa wa mizaya, ya kozala miserable, pauvre. A cause ya don yo pesa ki ngai. O pesi ngai. Oyo na yambi ango lelo. Toko tomo na maboko, toko kumi sa Nzambe, toko rendre grâce na Nzambe, pona tina don oyo, Nzambe apesa biso, oyo tondimi ango lelo, tobondela. Père, to pesi yo merci, oh, papa to neto liyo, tendre père, kolo na nguya, lokumo esonge pay na yo, masanje esonge pay na yo, zwa merci lokumo. Seigneur, pona don oyo pesi biso, oye le merci loko restaure bomo inangai, merci Seigneur, parce que to comprendre peu to moni, pona don oyo, don oyo, Yesu Christu, yango to son neto la yo, biso. Yango to so kumisa yo, yango to so sanje la yo, kolo to salai ko mona yango, na moni yango, to salai ko inyore, oh Nkolo, yawe lolo fungoli merci, olongoli inyore, merci, yango to so pa, Oh Seigneur, ton étoile est bonne. Toko tambole sur la sonité.
Oh, merci. À cause d'Adonai, yo. Merci. Oh Seigneur, merci. Pourquoi on a l'élo? Yahweh te comprend. Namabota na diso. A cause y'a don. Oh yo precipice. Oh a sa solution. Oh a sa solution. Nabafina diso. Yahweh te tolio. To san jolio. Na pourquoi on a l'élo? Oh tendre père. Le kumo son n'est pas na yo. Oh tendre père. Que ton nom soit célébré. Merci pour la don. Oh yo precipice. Merci pour la don. Oh yo pesi ma bota na diso. Oh Seigneur. Oh esa mwana na yo. Oh esa Yesu Kristu. Oh esa don. Oh esa nzela. Ne bon moi. Ton étolio. Ton commission. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit exalté. Merci Seigneur. Pon adon. Oh yo pesa biso. Oh yo pesi biso. Yahweh te comprendre. Yahweh te moni. Ton kola nzela ya don. Oh yo solution esa. Oh yo vie esali. Oh yo bon moi esali. Oh yo bon moi esali. Nzela ya don. Yango ton étolio. Yango ton commission. Sancho la mana yo. Netola mana yo. Kumisa mana yo. Merci pour la don. Tokola na don ana. Yenda sa nzela. Yenda sa bobo. Yenda sa solution. Yenda sa délivrance. Yenda sa réponse. Yabiso Seigneur. Don oyo pesibiso. Yango ton étolio. Don oyo pesibiso. Héritage papa. Oyo pesibiso. Ton commission. Ton étolio. Ton sang jolio. Na putu na lelo. Oh Père éternel, que ton nom soit béni, que ton nom soit exalté. Merci pour la don. Oh à sa solution, oh à sa réponse, oh à sa vie, oh à sa bon mot, oh à sa nion surtout pour la vie. Oh Jésus, oh à sa élogue, Nabiso Papa, don oh yo Pesibiso. Merci Seigneur, que ton nom Seigneur. Sois béni, sois exalté, la soirée est là, ton comprendre, ton dimi donne à yo, ton yami donne à yo, au nom de Jésus, bon merci Seigneur, au nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia. Bien-aimé, toko senga na nzambe, yes, apé sabiso ma koki, yes, yako persévérer na kati adon ou apé sibiso, amen, ko persévérer na don ou apé sibiso, amen, pour te expérimenter à minene na katia bon moyen abiso. Amen. Zate que to zui don le lo. Lobi lobi to zong esuma kama mususu. Banzela oyo ekoki ozali boso na biso ezali ka banzela nzambe. To landa nzela oyo don oyo memeli biso na katia na biso. Nzela wana ezan katia lo banzambe. Chaque fois to tanga lo banzambe. Chaque fois to se confie na promesse ba promesse nzambe. Tito mon angwe ko kisama. To kene sou pembeni te. To landa ba promesse ya batu te. Miso na biso. Mo bimba na biso. Mo tema na biso. Mo limu na biso. Ma kanisi na biso. E kange manadon oyo. Nzambe apesa biso. Yes. Don oyo tozu ya solo. Batu bako ki ko promettre biso. Peut-être qu'il y a des gens qui sont en go. Peut-être qu'il y a des déceptions. Nzambe a lobi na don na ye. Toko ki ko zala jamais confus. Toko ki ko zala jamais déçu. Molimu na nzambe. A pesa biso ma koki pe ma kasi. Ya ko kangema na don oyo. Un fils nous est donné. Alléluia. Un fils nous est donné. Ko kangema na fils. Ko tambo na fils chaque jour na kati ya vie na biso ata soki diable aningisi ndenge nini to kangema na fils fils c'est la parole de Dieu to ko senga makasi wana na molimu na nzambe apesa eloko mususu okiko zwa soko sengi yango wana nzambe akopesa makasi otave molimu na ye ekoratete yes senga makasi yes nzambe akopesa yo amen tout bon d'elle.
Père, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Père, dans le nom de Jésus, la Bible déclare, ô Père de gloire, c'est toi qui crées à nous, les vouloir et le faire. Père, dans le nom de Jésus, Père, sa vie sur ma case. Pesa biso makasa, na kombo na Yesu, yako persevere, na don, oeza Yesu, oeza bomo, oeza fi, yako landa, makomina ye, yako sala, oya lobi, yako misera, maloba na ye, o Père, dans le nom de Jésus, yako persebiso makasa, na zela boni mo san, yako persevere, yako tosa. Yako cha, na misala, maloba ya ton, na kombo na Yesu, yawe pesa biso, makati, na butu na lelo, mabota na biso, yawe pesa biso makati, fami na biso, yadon oyo pesa, oeza Yesu, mabota na biso, eka nama, nanzela ya ton, ekipa ton, do a pesa ka vi, Yesu a pesa ka bomo, Yesu a kambo lako, Yesu a ta, asukolaka, Père dans le nom de Jésus, nanzela molimo moka, nanzela molimo mosan, pesa makati, pesa makati, pesa makati, yako tambola, yako tambola, nanzela ya don, yako persevere, yako persevere, yako sal attention, yako tanga makomi, yako nima, yako metre ya don, yako chamo ya misala, Père dans le nom de Jésus, nanzela molimo mosan, pesa biso makati, pesa biso makati, yako persevere, yako linga don, yako lula don, yako temwane don, yako salana don, yako chami sala, aoyo dona biso, oeza Yesu Christu, ya oa yebi saka biso, abondeli ono de Jésus. Bien aimé, peut-être on comprend l'intention oyo bien te, c'est vrai Yesu, mais Yesu ezali lo banzam. Yes. Tango nyoso, ton yutu tamu na kati anzela anzambe. Esengeli toza la batoyo, toza li ko yeko la ilo anzambe. Ko tanga ilo anzambe, mikolo nyoso butu moi, tongo pe pokwa, midi, otangi ilo anzambe. Nzambe akolobela biso na kati ilo anaye. Le fils c'est la parole, qui était fait chair. Le fils c'est la parole de Dieu. Yango toko senga na nzambe. Tuzo da watu ya liyabo tosi na liyo wa nzambe, na liyo wa na ye. Nzambe alo bela kabiso chaque jour na kate liyo wa na ye. Maloba nzambe oyo zako tanga. Oko yoka yango na motema ke oyo, nzambe ya zako lobela nga yango. Nzambe abimisaka maloba. Na kate ya motema oko yoka penza, liyo wa oyo espesyo esengo. Liyo wa oyo lobi, oyo yangai. Maloba wana nde nzambe azo solona biso nango. Quelle que soit situation oza na kati nango, Dieu parle par son fils. Et son fils c'est la parole de Dieu. Yes. Et quand tu lis la parole de Dieu, tango oza mesanoko, tango loba nzambe. Quelle que soit situation oza na kati nango, loba nzambe oko oza na kati ya Biblia. Pe omemi yango na losambo. Yes. Situation ni nous allons kati nango. Yebake ozali déjà. Na un fils qui nous est donné. Na kati ya vie na yo. Ozana e déjà. Mais esengeli o sika sikoyo o tanga le banzambe. O persévère na kati le banzambe. Oto sa ilo banzambe.
Oto saliloba na nzambe. Oto sa liloba na nzambe. C'est ça très important. O pratique liloba na nzambe. Très important. Atoko senga. Zambe ap me mabiso na kati ya kotanga liloba na ye. Na kati ya kotanga liloba ya nzambe. D'abord, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que la Bible que tu as dit que tu Bible dit que wana diable alingi teke que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu au travers de sa, la parole de Dieu. Yes. Nzambe as dit que tu as dit que tu as Nzambe alo belayo au travers de l'obanaye. Amen. Mais toko telemela d'abord. Nyon salourdeur. Toko kwe sango. Tobondel. Père dans le nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Yesu kataraba sataya. Na kombo na ye. Tout esprit Seigneur. Oye ampechaka. Me milimu nyon soya mbindo. Yawe to meditete. Na kombo na ye. Au nom puissant de Jésus. Oye chaka kilo. Puissance ouana, na néantir ango, na rend ango ni le sens fait. Dans le nom puissant de Jésus. Nous avons prié au nom de Jésus. Bien aimé. Yes. Tozali na souka. Tozali na souka. Yango toko remercier Nzambe. Na ninga tambu isi biso. Amen. Na kati le wana epena. Denge tozali ko soukisa. Toko remercier Nzambe. Zako senga na bino nyoso, ni uzani tando muke, lobi e kolanda. Tuza, toujours mwese na uzani tando muke, pona kolanda, pa fin du soir. Merci Seigneur, parce que tu nous as conduit, depuis e bandeli, katiketi pe souka moma oyo. Merci nandenge uza aussi, sali na biso, nango. Merci parce que uzui, esi kana katia bomo ya bana na yo. Pambola banana yo, oyo nyosa kan etando muke chaque fois a pambwama. Rendez-vous ya oye kolanda, moko na moko tozala na kati etando muke, nyosa maladie ya lourdeur a distraction to koisiango po tozala présent na rendez-vous ana na kombo na Yesu. Amen. Amen. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen.